Moto awuta village oyo sans esprit, oyo aza na ambition te, eza yo. Po bavillageois bazalaka na ambition. So baye Kinshasa, basala même pas 50, omoni bango batelemisi eloko. Yo mpe oza seul villageois azanga ambition. Yo mpa nde ofingaka kino à tout moment wana. Po Patrick Muyaya na bakinois ti bamikolo na biso ba 10 ans te. Oh, nini ko apesa lopango? Wapi apesanga lopango nini? Ere apesanga, naza na lopango apesanga te. Ere apesanga lopango nini? Lopango nini? Yo opesanga lopango, opesanga lopango te. Vie na ye ya honorable, omona honorable wana abelaki a alobi nakabi bino baterrain, napesa nkombo mpe ya terrain. Ngai nazwa terrain, nazwa mokanda yaya. Ngai na obule, nasomba na babandali na bakitambo. Yo okendisanga kuna terre jaune e okendisanga terre jaune. Esi ngai na vision ya kotonga na terre jaune. Ngai na vision osomba na Kitambo, Lingwala, commune ya Kinshasa, Bandalungwa. Na vision ya terre jaune te. Ngai namona, est-ce ngai atinda ta motu kuna na terre jaune, nzela Bandundu? Ngai namona natinda motu kuna na terre jaune. Lopango yango eza wapi? Nga mpe nafingi ye te, mpo ye akangi nga de Perez kuna. Nene aza Perez nini diabolique. Nga naza camarade ya motu te lelo na réseau sociaux. Camarade nanga etikali ka Ivete na bajael. Mais nasali analyse normale na katikati, nasali analyse normale na katikati, mpo mombele moto abenge nga. So mombele abenge nga te, makambo elingi etalanga te. Era, yo to te, yo oza mayele kolekanga te. Oza na mayele te. Era, oza mayele te. Baintellectuel babosembe, youtuber mpe kalokwa biso akoma président asesaki yo. Tovandi bosembe, youtuber ya Homo Fortis Elikia. Kutu azalaki azosala pa Homo Fortis Elikia, lelo akomi président asena. Génération moko ya bobanditi na réseau sociaux. Mais yo toza kaka nazokende, j'ai d'autres ambitions. Oza noka awa banda olobaki ozokende. Yo kutu obandi liboso bapaster Gili. Bapaster Gili bango wana bavandisi makambo na bapolitike. Era, banda ozwaka okende, okende te, ozongi zonga yango. Toloba na biso makambo ya bato nayeba kokoki te. Bandeko, na kote ya motu te. Mais era koyo obengaka Perez te. Yo obenga Perez ndeni? Era yebiki nga aleki na esprit. Yo obenga Perez, nga alela te. Bapage baza a nda nabenga page efingelanga moto. Non, nabenga page moko te afingelanga moto, afinganga. Non, nasalango te. Non, nasalango te. Alobi haineuse te. Na ngai nayoki kota peureuse. Noza haineuse, ngai noza haineuse ndeni? Ngai nayebi era na vraie vie te. Noza na haine na ye, nayebi makambo ya era te, nayebi rang social na ye te. Tomonaka nde akoloba a na réseaux sociaux. Mpo naza haineuse na yo, faut nayeba quand même, hein? Nayeba quand même baentrée na yo. Nayeba noza haineuse nani. Yaya, nga noza haineuse ya era te. Era so nga nayeba, nga na era so bakabi biso $100, $100. Era oki omela masanga, nga na oproduire. Donc toa nde mo te. Nga nafia nganda te, ye aza garçon nganda. Tosala ndeni? Era, eloni ya mpasi eza na yo. Mosala kobimisa bato nyonso baza bazoba. Ok. To accepte mpo nga na bavérité. Nga nakenda IFASIC na GD, nazwa na nga te, nayokende Bel Campus. Nga camarade na Benel Mokoko, tokoki na biso mpe Bel Campus te, tozongi IFASIC ti nde totika. Bato ya IFASIC bayebi ke natanga na IFASIC. Eza na baprof oyo so bamoni nga, bareconnaître nga natanga kuna. Yo sikoyo eza mpe programme te. Era est ce que eza ndeti nga alobi ke natanga na IFASIC, nasilisa te, eza na mifingi te. Yo tolobi ka ok, e oza licencié na université nini? Bacollègue ya classe na yo banani? Est ce que eza problème? Badiplôme wana tomona yango te. Diplôme ya mboka nini oyo atya kuna? Diplôme ya mboka nini? Diplôme ya wapi? Ah, tika ko ira normal kaka koya kosalelanga te ke nene ya wana élève heureuse. Yo otangela makambo ya 2 mois, mais toa na plus de 2 mois. Ntango otangelanga 2 mois, ah, pour ton information, daa tosala ba une année tolobana te. Pour ton information, daa ba une année esalama. Nga aza kamano te. Era era ba erreur bino, ba réseaux sociaux ekosala bino e mpo nga na kanda mokuse napeza oyo déjà na jour wata libaya rouge, namonaki ozala makasi te. Évite nga, évite nga. Jour olata libaya ya rouge, mouvement osalaka wana, namona pa te obetanga te. Évite nga so nalobi, parce que moi je vois ça mal. Toswa nga na yo to tobebani nga no, okomi oluka bato nyonso. Yo oza bongolela trop, linga bato nyonso bakotelo. Nga nde aza a nga nafingamaka, nga nafingamaka, mais nabenga bato te bakotela nga. Nabenga mpe motu te na bano expliquer. Ok, eza analyse mpo mombele abenga nga koya koyebisa nga bolamu oyo osalamaki la duchesse te. Bolamu na yo na miso ya Nzambe eza zéro. Pour ton information, bolamu na yo, bolamu nyonso osalaka bato, soki osalaka bato bolamu mpo okanga bango kati, yebaki na miso ya Nzambe makambo nyonso osalaka ekonta te. On donne avec plaisir. Soki moto asengi yo eloko, soki okomurmure, kopesa ngo te. Soki okoyimayima, kopesa te. Soki oza mpona obeta lisolo, tika moto osali bolamu, ye nde akenda sango, ye nde aremercier Nzambe, ye nde apambola yo. On donne avec plaisir. Soki ata osali motu bolamu, ata bobebani, okorappeler bolamu osalaki ye wana te. Ok, mon frère, omibengaka mayele ti omoni bolamu oyo osalamaki la duchesse nde opesa ye 900 $. Biso toa na mposa oyebango te, toa na mposa oyebango te. Opesaki ye parce que bozalaki baninga, esimbi te, mais okorappeler bolamu wana te. Basalaka bolamu na mokili, faut kosala plus malamu, parce que malamu ebundela na biso mpa Nzambe. Oyebi ebundela na biso mpa Nzambe mpo ani? Parce que osali yango avec tout ton cœur. Mokolo oza na problème, oza na difficulté, bolamu wana okorappeler Nzambe bolamu. Seul moto okorappeler Nzambe, tala ta eza seul Nzambe okorappeler yango, moto ya mokili te. Yo lelo orépondre nga boye, kanisa bolamu nasalaki yo, mbamo eke na mai, zéro, zéro, zéro. Zéro, mon frère. Mama boloba no orabaisser baninga na oti yango. Est ce que biso, ntango bosalanaki babolamu na bino, tozali na besoin yebango? Est ce que mpe totuni yo? Est ce que tozali na besoin oyeba yango to est ce que mpe totuni yo? Moto boza baninga, bokoza su baninga te, mais ya de choses oyo balobaka te. Mais yo nde oza boye, oza na balai, olobaka il faut être loyal. Loyauté mpe esengaka même so obebani na moto, ya de secret oyo ata bobebani okobimisa te. Ya de choses oyo ata bosedeke bolobana te, babenga yango bacuisine interne. Yo à tout moment na monoko non oloba, obimisa loyauté. Est ce que toi, tu es loyal? Est ce que nous là na réseaux sociaux, toza na besoin oyeba bolamu oyo osala baningano ntango bosalaki kicamarade? Tozalaki osalaka bolamu mpo mokili ebetelo maboko, mpo ntango obebana na bato okanga bango kati. Tosalaka bolamu mpo na Nzambe ou tu le fais avec ton cœur? Erason aza mposa osala elo eloko te, nasala te. Nga so nasali eloko, nasala yango avec mon cœur. Ok, mon frère, kita. Est ce que toza na posa oyeba ke yo moto opesaki Big Zaga cope ya 5000 $? Okoki kopesa cope ya 5000 $ na 2022, lelo ya mosu akoma ozwaka cope ya 20 000 $. Est ce que toza na posa orappelaka bato yango? On n'a pas besoin de ça. E okopesa motu passe, opesi ye mayele osalela passe wana te, motu na ye motu esala na serie oyo otya na likambo. Ok, tout ça là, Big Zaga, nga nde aza Big Zagai, Mike la Duchesse, Herman Kasongo, toza na mposa oyeba ataka nde bolamu nyonso osala bakali moko bobebana. Tozalaka na réseaux sociaux, tokoza tala bien, moto akufa na ozala te. Tozala wa omoka koto oki omata mpa bakali, oki omata esika mosusu mpo oyebisa biso bolamu oyo osali bakali. Okomata na balive ya bato mosusu, okorappeler bakali bolamu oyo osali ye. Oza mobali te, ocomportement basi ti yango wana ota libaya rouge, comportement basi. Mpe basi ya lelo, basi oyo bakóma koréfléchir, basala mambo wana te. Comportement basi boye ndeni mpe ya basi babasi mo ya basse classe pa ya basitoche oyo ezalaka nakatelaki yo lipa na nga. Bacomportement noti, comportement basi basungaka te mpo beta lisolo, basungaka te mpo beta tolo, mpo mokili emonoke yo nde osungaka. Non, non, mon frère, non, non, non. Yo okozwa osungi moninga na 900 $, eza mpe kaka na bagarçon age na yo oyo basunga mpe baninga mosusu na ba 10 000 $, mabeta mpe lisolo te. Wa genre oza mystique, hein? Wa mobali te, oza mobali te, mobali aza boye te. Era très orgueilleux, mambo lokuta, tout ça là, pourquoi? Rendre vérité mwana, tout ça pourquoi? Bareproche yo, tika kokitisa baningano mibali, tika kokitisa baningano mibali, mpo mwa mobali aza na mwasi, aa na bana. Mombele ayebisa ye nga nini? Yanga naa na mwasi, naa na bana, bana nga bakoli. Eza mwasi na nga moto ayebisi nga: chéri, ça c'est quoi? Gère ça. Maloba ya mombele, tuna camarade no bakali. Nayebisaki maloba oyo naoloba, na répételaki yo camarade no bakali. Bareproche, otika kokitisa baninga no mibali. Lelo yo koya koyebisa bato mpo yo sunga bato, mais yo mpe bato basunga otio ya poto, parce que camarade no moko Roland alongola bumbu, amema Kasavubu. Na vie nde toza boye, Nzambe asalaka kaka à travers bato. Nzambe asalaka kaka à travers motu nde ozwi lipamboli. Est ce que yo Rolando wana arapelako yango? Nzambe alekaka à travers motu mpo asalela motu. Ekokola bien te, eh? Pa bino no eza na commune avant bayo no na Kasavubu, ozalaka wapi? Mpo ata nde oyebisaka biso kaka outa Goma. Goma ngo nga mpe nauta Goma, nga akenda Goma mbala ebele. Yo uta Goma na foto olandela na ovino ntina Goma, Parce que omoni moto akoli bien, abanda oloba ne boye te. Omoni oza na problème ya kose confirmer. Moi, je me dis, okabaka mpo bato baconfirme oyo qu'elle est puissant, il est là. Oza na confiance de soi te, oza na confiance na yo mo te, oza nango te. Oza na confiance na yo moko te. Tout ça la songa alobi ke bobebana na Mike la Duchesse, bobebana na nani, bobebana na XY. Nayebi so teke oyo oyebisanga bolamu oyo osala bango. Non, je t'ai pas demandé. Et puis na posa nango te, na ata na posa oyeba yango te, ata moke te. Naza ta na posa oyeba yango te. Mais bon, c'est le cadeau de mes soucis. Nebe kokokema bapolitike te mpo ose retrouve te kuna ongoswana na nani. Yo olingaka no toswanaka boye kuna, baswanaka te kuna, basalaka débat. Yo olingaka no ba kuna eza te. Nga so natanga Ifasic, génération nanga presque nyonso totanga bo bakama nanga presque nyonso totanga bona Ifasic. Baya kuna basala baémission politique, baya kuna basala baémission politique, bajeune ejokwa, bami jaloux wana CCTV. Yo natinoka baklase na bino nani era nyonso. Yo obimisanga Perez, obimisinga Enes mpo nabi kaka université nini. Parcours no toyebi te, kote outa toyebi te. Tosotoki ka barola mpe mosusu azio na Bumbu, amemi Okasavubu, ngambu tomema ya réseau sociaux yango. Frère, to na rando te, nga nao non, to na rando te. Otanganaka na Ifasik Ines, to na rando te. Bandeko, naokotela motu te. Nde nayaki lelo, nakokotela David Mombeli, nakokotela David Mombeli po bacamarade nde bakali abike. David Mombeli abengai nga. Mais bino, c'est décevant mpona.